Fabrice te. Biso tu tokutana nango na Benita, tomelaka makambo ya ndako, babimisaka ya malamu. Nakambo ya ndako babimisaka ya mabe te. Benita, babimisaka ya malamu. Continue kobomba mobali na yo, continue toujours koprotéger mobali na yo. Yaya, lelo olongoli caleçon, lobi olongoli caleçon. Yaya, ozwi déjà okito, tiela ye mayele ti akochanger. Baboyaka mobali te mpo na infidélité, baboyaka mobali te mpo bato balingi baloba, baboyaka mobali te mpo basemeki baye bapanzi bavoice. C'est normal, faut déclarer mpo baa bandeko na ye. Yaya, omoni mobali, omoni bamama bana na ye. Oui, kobota na mobali elingi koloba te ke eza assurance ya bolingo, mpo soki kobota Benita ezalaki assurance ya bolingo, mbe bamama bana wana nyonso 11 bakabona na okito te. Chacun de nous aza na chance na ye, chacun de nous aza na lupemba na ye. Jael Show, kisita oyo olingi okomisa moninga kisita, Nzambe moto apambolaka na bana. Benita, Nzambe apambolo na mapasa, Nzambe apesa triple, Nzambe aningisa internet, Nzambe abakisita amona yo, akalikile yo eloko bolingi bolatisa moninga akufela. Benita, kozala kisita ndenge nini? Kisita eza moto ayebi elenga soi te. Kisita eza moto nano amema zemi te. Benita akufela mwana, biso tu toyebi ya bamervine boseka, akufela mwana na libumu. Benita amema zemi, akisita te. Nzambe ya lola, na nsima bahumiliation na bino bajael, bolingi kohumilier bato, bolingi korabaisser bato. Nzambe tombola Benita, pambola na triple. Nzambe asekisa yo. Nzambe okanisaka biso bamanuela na bana 5. Sekisa Benita, sopela Benita mapamboli. Internet ekanga monoko. Nzambe telema, justice no alola. Komo kohumilier moninga comme ça? Jael, yo boto oyebi esengwa bana. Jael, yo oza na poto, ofingaka bato, bana baa na Afrique du Sud. Oyebi elenga, oyebi elenga bana, oyebi elenga obokola bana. Nzambe atelemisa Benita, Nzambe atelemiso na bitumba. Oke moto oyo osemonke na moninga na kobota, Nzambe moto apambolaka bana, bauta pa Nzambe. Bana baza lipamboli. Ngati tobota, biso tu tobota, tobota te mpo na leader arando te. Kobota eza ngolu, eza grâce. Na nsima humiliation na yo Jael, ohumilie moninga, yo omoni okomi yanke na humilie Benita. Siko humiliation oyo humilie Benita, oyebi te biso baoyo tovandi na leli na omona loko ozofinga nga na biseigneur. Badéfis mosusu bato bapesaka bato. Nzambe, ningisa trône na yo. Nkolo, ningisa internet. Benita nesila te, toyoka sango. Jael, yo faut tikalaka na soni. Yo kotielaka bato bapoint na bavi te, yo kobanda kosemokaka na bato te. Eloko moko oza eloko te. Benita leki, obanda lelo ti lobi kozala na mwana to kozanga bana neti yo obota. Mais quelle mama, quel genre de mama? Wapi bana? Bana no baza wapi? Ozoya kofingafinga, oza partout na kosemonke na bato, na bana baninga, na bato, na bavie ya baninga, mais sauf na vie na yo moko. Boyoki bandeko, boza na kati ya balive, eh? Bosoutenaka bétise te, bolandaka balive, botalaka biso partout dans le monde. Bomoni ke Benita asali eloko te mpo amérite barando. Biso tu tolingaka rando. Ovandi quelque part, otala bato baoswana, obi ah, barando bakizengi mibale baswana, toa pour mutu te. Mais na rando ya Benita eza injustice. Jael, non, stop, stop, stop. Jael, osali rando na mutu, me bato tootelema lokola nga naleli, namoni ofinga, naolela. Moi j'ai pleuré modèle oyo ofingeli moninga. Natali bato mosusu na bacommentaire, bozobetela Jael maboko.